distraction. Comment on peut que ta distraction on quoi binoter? On peut que ta distraction t'es. Banda Chine ezala Chine. Aucun jour, ba désordre o ekoti mikolo, ekoti bofungoli ba porte d'entrée. Ekoti poani. O bibi boza na misu, bozo mona te, boza na matoi, mais bozo yoka te. Mes condoléances, Vanessa, la reine, qu'est-ce qu'il y a? Vanessa Koufelinane. Vanessa Koufelinane. Toi, de cœur, na Vanessa, non, ça n'a pas beaucoup de Papa, tu dors? Papa, zo ronfler zo kota tia, ouais. Ah, maman, na bango akufi, oh là là. Ah là là. Maman belaki to nini? Abelaki? Ay, baba, première fois landanga na konzi. Mais boyo kaka lingala te. Boka lingala te. Combien de fois na kolonga ki naza na ba régime et puis ah c'est qui m'appelle? Combien de fois na kolonga ki na régime? Baby musamba na sala na salle de sport. Alors il paye ça yo ba benga nini o papa. Eh biso ya kinto benga en gymnastique. Alors biso ba gym nini faut ça là. Po okonda soit soko lingo ya munene soko lingo koma maboko minene bima ba muscle ba paquet. Alors expliquer en fait gymnastique nini oko sala ce qu'il faut même bibende ce qu'il faut ça net nga na koma ki mais c'est chaud en fait. Na koma c'est na 89 kilos ce qui est encore après 3 jours na komi na 93 et quelques. Et comment il est trop même papa comment il n'a plus de sang. Donc on est régime na papa. Et ça, il a bien. Ah, merci beaucoup. Régime les capettes. Mais non, Natika Liboué, ça fait 2 jours passé, papa, il s'est un asco, c'est bon. Bati à rouge et cils, ba citron, ba jus, mon année sur l'endroit, ça, Nicolo, non, c'était. Parce que Nando filmé les bidons, on parce que Nando, ça, on en a qu'on fait. On a coca, non, qui est sale, papa, qui est dans la salle, mon co. Natika la taille, ok, merci beaucoup. Natika la taille. Motiya salingi okonda mais bon malheureusement parce que moi n'a passé bino papa ezaki ya linga ke caméra te papa oki ko expliquer mutu nyonso alingi akonda ndeni nyoko ça so botalinga na clip a Kofi auto salaki na siko omona penza que c'est 2 personnes pour non aki tala litama tala libumu tala loboko tala sim mais là on peut le quoi doit appeler maman bino bolingi pe bokonda moi parce qu'on a le bon awa moi na le bon awa exact parce que eza mosala papa moi na le bon exact ya mosala tout moment bongo na papa na salle de sport so auti ka kayu boulot aleki na salle de sport en fait eza vraiment mosala na ye ya kochaka bana alakisaka donc voilà ya cop na ye en fait nde tobenga mwa mosala maboko ne parce que papa alinga sport koleka je sais pas apasaka ntan na ye mingi na salle ya sport ke libanda to ana ndako mpe ana ba instrument na ye ya salle donc même soki sale te
Mona ce hôtel na basnap ne bomona un mois ça kuna na sima kuna omona zo toré ça ba box na e ba ni même na ndako donc voilà. Parce que ndenge aboso na bina ya monene c'est mon cas na nido nido ko tout en autre côté ba secret ça to longo longo déjà et comme na armoire na sekuna donc papa déjà a Nido rarement. On a ce qu'on entend Nido tout le jour. Tout le jour, il y a tout le jour. Une Milango ibili. Milango ibili. Régime nanga. Et ça, il tombe sous 10 jours en fait. Parce que papa Zapro. 10 jours. Donc voilà. Ce qui est belé, 2 semaines, mais je ne pense pas. Résulter mon année déjà, donc. Parce que quand on a dormi, on a conduit la bilamba, mais dès que ça se voit que vraiment, on a laissé ça à Makito. Donc, ils ont nido, semoule. En plus, on est en Belgique à tout moment, bah, côte fumée, on est à Kanabama Fouta, trop de viande dans Belgique, on est à Kanabama Fouta, trop de sucre, bah, chips. Au moins, bah, na bah, chips, na ce quand on bimi, na papa, bah, course, soit na sombi, bah, chips, ça zone, ça en haut toujours. Parce que nous, on a des chips trop, surtout les chips, ils ont un maïs, ou on a des chips, des jus. Même les jus, on en donne en Belgique. Maintenant, ici, il n'y a pas. Ah, exactement. On est à qui squatter dans le bimana, zuka mo bouteille à mukena chena sac non mais ah ce que ça va bouteille à menene donc moi na bimana ngo exacte et ça la fait que moi na bimana ngo exacte moi pena mais là exacte donc par jour ce non mais la bouteille en a 4 hein. Ah tom ce non mais là par jour 2 tout mon corps. Parce que mais la carte aussi sur l'IA. Tout ce dans sa vidéo et puis vidéo dans ça là tous les jours en fait. Mon il a commencé ça là moi bah. Nicolo peut français Matigou mais papa français c'est bon. Papa me français ma qui est donc voilà non moi tu blaguer beaucoup pour comprendre donc ouais déjà là qui Vanessa Kofeli maman toi de cœur naïe courage Vanessa nzambe mtape sa nzambe mtazui donc courage to solango mingi mingi na coulisse na WhatsApp nayoki déjà nayoki message merci nayoki donc nde na nde koloba wani yaki mambo mpona santé sinon naobenda bino matoi nde babaka oza na matoi ya koyoka ayoka po libumu ekende en fait libumu etambola nzela mwana nzoto bomoninga nalataka esu ceinture te parce que nakonda nanga nde nakondi libumu mpe ekondi mamameso mpe ekondi donc naolata esu ceinture te naolata ceinture te Karine oza na zemi ya solo te eza lokuta donc voilà on en est koloba chinois en tout cas distraction oyo bato ebele barata makambo likolo ya distraction ça dure omoni soki nzambe azosala alinga moto azala wana présent te mpe ana suka il faut ozala wana soki okoti na distraction eya nzambe oyo obeni oyo akuti oza te wana distraction akei soki nzambe siko nde oka ere baloba chance yaka une fois bakosala te soki nzambe akei mpo aya lisusu mama bagene kokomo noir okokondana bagene prière osisa baretraite otanga baeglise okanga banoko bandoki batata mwasi bandoki banani bandoki mpona distraction maintenant eloko na remarke banda chine ezala chine na distraction ekota te nga mona vandi natali mopepe oyo eza na chine na obi te eza diable omoni diable nde balobi ke bwana miso bomona te bwana matoi boyoka te diable omona bénédiction en fait diable omona bénédiction otala mwana azobuka seliba mwana alingi ayokisa bato soni sikoyo diable boyebi diable soki alingi azwa akenda na bato ya mosika te akenda na bato ya mosika te diable autiliza kaka baproche na yo ka bato baya pembeni no boliaka bomelaka na bango nde kote diable akotaka
yango bato mosusu baokama la baronne ndeni bobebani na fia na londres oloba te ya na koloba nini aussi longtemps biso tobundaka na nzoto te. Nous nous combattons dans l'esprit. Biso mambo eza esprit totala na nzoto te totalaka te oyo eza ye te. Diable ndakoti à travers ye po ye azalaka pire nga. Siko neti biso boye toa bato oyo toa bato ya bible elobi gardez silence, l'Éternel combattra pour vous. Yango nto biso bomoni yango mani ozobomba mani ozoloba te yo olobaka te parce que là bénédiction parce qu'on a raté bénédiction na nga te mpona bachinois balinganga mingi bakoti distraction nga mpe na kota non nga la base na JCC JCC ça veut dire jeunesse chrétienne combattante. Donc combattante ça veut dire biso toka na biso na misu mibale te toka na misu 4 parce que misu moko ya komona na misu normal misu mosusu ya molimo donc mambunga na omona na obino bomona kaka alobi ne boye toke tosala biso to répondre ya lobi boye ekosila boye te mami aleki ye mami te bino botala obonga na ota botinga na ota tande diable nga distraire nga ya elo babengi kombo kobala eze eloko diable alingaka te eloko diable abundisaka biso siko tobuka mo parce qu'on a Jésus alingana kota distraction omoni bachinois bosala distraction bokoswana ti bokoyokana ti soki mpe bokopanzana bopanzani nga na ozongela makambo na bino soki nasilisi oyo na osala okota na distraction ya bino te makambo na bino na yo réglé ngo soki na ati lopete boyebi lopete vous savez ce qu'on appelle lopete lopete c'est ce qu'on met ici omoni nde eza vide bomoni ndamisa mpe ya vide soki bomoni libende moko ya diamant po ava diamant or nano ekota bomoni or moko bomoni bag moko ezala lokola argent boye diamant mwa pierre yengenga so ekoti nde siko na ye na distraction nde na oya na vandi siko tokomi elo te ntolobaza te wana nde toya ozongela siko toexplike masolo ya baemoro bamakambo nyonso bozorate borate te eloko rate eza te tokozongela nyonso me ero yaya ero tosala no bacourse ero tolandela nanu famille elobi nini o mutu bwaboyi ifo bovandisa ya ero tono ere mabolongo na se soki tolongi omoi victoire na ndenge esprit deya tolongi toya deya na victoire mais faut siko topalpe yango siko mpona opalpe yango tokende o na distraction boye te oyo nyonso esala na bamama na bapapa na nyonso eza bango te bachinois désormais bachinois toza même langage so omoni kaka motu moko alobelaka Karine Mokonzi abandi kaka nani oyo afingaki Karine asali bose désabonné na bachaîne wana do soki kaka motu moko abandi rando kolonga ya Karine Mokonzi bongo te biso toza soki kaka bomoni moto abandi bose désabonné tokozongela bachaîne wana après la victoire po totambola nzela moko efo toza même langage soki bomona kaka na kati ya la Chine biso tolobi oui motu moko aya alobi non bocomprendre que diable esiko moto akomi koutilize ye ebiso sikoyo bible elobi soki liboko no elingi ememo na life elokata donc mpo tokata tokotala nsima te mpo ekisa kotala nsima mwasi alota bongana mungwa soki tobi totala kaka te ye aza vie na ngai tosolaka bia kabelaka nga basan yaya nakoma mungwa nalobi ezala bato akini ezala bato apoto mutu nyonso o alobelaka Karine Mokonzi omoni soki kaka bandi kaka nani aza mutu mabe nani azokotisa rando papa matondo asali mabe papa miyetemba alobi boyo mama soki ka boki babandi ya boloba kutu te bokomante te ose désabonné boyebi kako te ka tofinaka boni ofini isu wana isusu olongwe comme ça batikala basala barando bomona bachaîne YouTube na bango biso mpe toza wana kaka tosala nini totala tozoyoka mpo mokolo baolemba leta bango balembaka biso koto na victoire baoya sikoyo baya korejoindre biso bakuti biso deya tobunda bitumba tolonga siko tovanda totala bango ebi soni baozala nango
boko expliquer biso nike boke ndo bundela biso bitumani boke bunda biso bitumoto ndo bunda yango tozwi victoire tozwi ba alliance bino so boyela biso explication ni otoke ndo sona na po finga ko ya ko finga banda 2014 si lelo 2020 tozaka na distraction na aussi longtemps boyebi makambo toza nango ba mama ba papa boni ki mutema mabe makasi boye nga pe kona jeunesse chrétienne combattante nga na pe bana te ba mema na loyenge te nga misisa na SM no fondation c'est Jésus donc atana ken na loyenge na memami ya benda nga na songa suki yozo nga yo yanga tika nga te na perdre quand on a za ya kamoto pour la rater biso avec Jésus car en avant Jésus est vainqueur bon aimer na vidéo ba chinois bon aimer makambo za bon aimer na vidéo po baby girl na benda no bote papa linga na cha maquillage disco alali na cha te ba cha kaka tana ochi ba ite na cha kaka no cha na ba continue so na cha tindi na onanda ate liki na cha ka yanga na ko maquillage tane na mo bomba ko maquillage ko bo ha vous comprendre oh ya bolingi totika toko mobeteli solo place wana fiana vandiaka place a carine te après kaka sikoyo nde kaka basaka ma discussion nde sikoyo babala fiana ya biso tokobeteli solo wana te biso fo tobeteli solo tovandi toseka biso na biso fezala ebando nzeba je voilà robana pem nzeba je ya tika biso na biso biso tobeteli solo regretter te kezala ke masala ke zonga kite po ba obalata ngo baleki biso nelo te donc tu as concentré donc bimoni mutu oyo alandaka banzela mibale à la fois aperdaka poko do naza concentré nzamba sunga sala oto nalanda ba chinois bozo benga benganga ba explication nazo yamba te en tout cas ndeno yamba bino te naza désolé bozo na binonga mwa mabete bozo nga pe impolite po na biba tusipe ba vanda Karine ingrate to sunga ye lelo lokwa azu mobali alingi abwakisa biso te na bwakisi bino te na mwende boyembo manga na distraction ero nde sikote distraction na to ana tana on a bible bi chaque chose a son temps siko ndete bozila ngana nu na kena on a bunda na longa no zonga ya c'est d'ailleurs que côté si diamant beaucoup tout ça une distraction parce que côté diamant est-ce que dans le salon à part distraction tozara nzambe merci tu es na YouTube distraction baise na baise pour ça que inze comme le pété longwa et comme singa to ki ba mairie comme singa ba vocal comme singa ba famille ba vendre te et comme singa ba salia nzambe comme et singa de ba échelle moko esara ke te ba conseil comme ba parrain bo vendre bo chama si mais héros ya héros ba sala nzambe ba biso te héros to rabisa biso famille non nzambe biso te siko yaya non nzambe biso te oleto luka non nzambe yeba biso relation kanga na bino te na ba famille ba yebi nzambe yebi ngote non to keli osa nzambe te na miso nzambe te siko ya nini on ki na distraction ya nini on a que fond la porte bolingo ba na ngopona nga pe na zana ngopona bino mais ero ndete ero faut za concentrer dans landa na nzela moko na komi na suki loko na oposa na zui après na vanda yaya disco to bandi imataki ekidaki po YouTube esila na ngote YouTube esila ata nalanda YouTube nalanda la vie na normal vie privée et luka na perdre mon compte pour nga na mutu mo yebisa denzela bo no kabola ndeni c'est que fona mi kata bo esato nge liboro mo likolo mo ekebwe non ko parce que mi kata te donc il faut na polanzela mo Bible yango mo lobi nzamba bina cheli nzela ba mo ina nzela kufa mais nganzambi tala nzamba obligé biso te masengi
wabinga nzambe na sengi bino bopona nzela bomoi siko neti nga pe olena balokata barando ba chinois papa oyo alobi boye mama azongisi boye naponi nano nasilisa no makambo na nango après nakomi ntina suka nde nazongela bozwa na bino nga mwa mabe te bozwa nga mpe ingrate te parce que soki réellement bolingi nga botalaka ete mwana oyo makambo ezoli mposo bona miso molimo bovanda lokwa nga botali banda la Chine ezala la Chine non badasuka boye ta nga moko kutu nono mokonzi arando monsieur bomoni na tie na se ya Bible obi l'humilité précède la gloire tozali na tomikitisa soki bafingi yo to soki balobi no longwa kuna soki batindi bato bafingo eske kati yo makolo olekisa semoli na mongongo te ya na fi oyo afingama na YouTube lokwanga na tia choko te na tiaka nobala te nobala me bafinganga butu me dobona bakofinganga echangeaka eloko te elongolaka eloko te bakisaka eloko te mpo soki banda bakisa eloko ebanda olongola eloko soki mbe nakoma ata koka to mbe nazala libele moko to lisu moko mpo banga baba excès de kofinga lisu ne moko etoboka na kofinga yaya bafinganga ça fait 6 ans na YouTube bato nyonso bafinganga banda babota bana balala na château te nga moto bafinganga nakomana na château na biro na kati ya château yaya boye na château siku oyebisanga oyengo mona nini po comprendre qu'il y a distraction po comprendre qu'il y a diable bengo mona nini siku ya bongo naoki olanda bato te olanda ndeni bato nyonso na olandana no bavana bona château te doso nzambe okenga mwa mawa ya ovana na château onzambe ana mérité pe merci te amérité pa mona nga pe devant ina lakisa ta nzambe te nzambe mpona ko osali quand même ata na ndo vanda mpanzi na vanda ta tout on a changé ta position ka mpona nzambe balaka nyama oyo ebomaka lidesu eyaka kaka na kati ya lidesu elakisi ke moto akosala mabe kaka pire yo oyo bozala na ye donc mpo nanga siko nomona makambo elika na la Chine naomonaka eya diable epa nanga moko barrière okota api nga ata mobali nanga alali nga nafukamaka nafukami me nazwi nzoto nanga nakangi ye boye na luketu ye alali na mbetu to nalaleli ye na tolo me nga bagenu nanga na se nalaleli ye kana bi nzambe toza eloko moko donc priere nanga nga nazoprie me ye alali na ye donc mpona koloba ko ata ye aprie te nzela akei mambo ake osala nzambe oprotege mpo nzambe olinganga na okasuni te olinganga na lela te donc ata faki mabe ekomela ye mamuni moko osa ya mabe ifa futa nzambe otala te mombali oso mabe ekomeli ye karina olela te karina okolela te ndo nzambe soki ka atali position na nga ataliki ete yo oki olela te bamo protege ye ebalobaka bapriere ya baparent na biso bapriere abasi moto eprotegera mibali ebalobaka mama moto asimba ndako mpona olobaki ata bana baosambela te bana bamike mobali aosambela te bobika mibali bazalaka mela mwa wiski amata kita vanda na nganda kota mwa hotel aluka mwa kamuke sukali mwani yo so ozaka mabolongo na se yaya na ndenge baokabwana kuna na ndenge baopanza na incompréhension ka molimo nzambe ekotelaka likango wana yibi mbongo ye pa tomboki abeti bakabwani azongelo na ndako kama moto abengako sheri taka mobengo sheri oyebi te yo kaka na mabolongo na se opanzi bango kuna po moko avandi atali mwasi nanga yibanga mbongo te yo naokabela mbongo wana ndumba oyibanga ye moko atali te mwasi nanga akamwa malamu ye monika bakomoyilo bakado yo oyebi no te yo moko mokamaka mikolo papa abana bolingo makasi te ya bapriere na yo ate esali lelo te lobi esala ya nzambe ezalaka bongo ewumelaka me sukasuka ekosalama kaka sukasuka ekokoma sukasuka siko oyebisanga ya nini yango nga naki okota distraction oyo balobi na nga na ndenge mabe te na obandela mpe bapardon na bamama na bapapa nyonso bobenga nga na oyamba bino te nasengi bino esu pardon ya bachinois ezala ebana mambo ezala ebamama autorité ezala bale défenseur banani na bamama baa libanda ya bamama autorité baa libanda bana mambo ya bachinois nyonso nazoyamba te na raison moko parce que naomona na nga
explication na bopesa nga nango nje bobeta mabako parce que eko loba nanga likambo nga pe na oluka na répondre donc so na yo beta libako likambo po babi muna ko eloba mingi esumu kaka parce que makambo nyonso bowelela wana namoni nanga likambo te po moto aza na faute makambo deya tolobaki deya nasalaki direct batanga ye kombo na ye eza papa matondo tika bakomba bato me nga mona moni aotika te na comprendre ke eza nango ye te donc nga naoki olanda esu te na ye navanda papa matondo tika bakomba bato te eza esu ye te diable sikoyo moto akomosala sikoyo neti diable biso boye topesa diable occasion te biso toala makasi babunda na diable te biso toaka mabolongo na se elombe sikoyo ndabunda na ye elombe na biso c'est Jésus Christ ye nga sisa na ye ye zengama mpo biso non toana ya makasi na biso biso so eyindi toana adresse mo tokendaka Jérémie 33 3 tobengi ya kiti opéré po eza na makambo mosusu osala moto mabe sans que oyeba yo to mosusu kenza nde na oloba boye bato baomonanga moto malamu tari na osepela to na okotele te na osepela nanga te sikoyo lokola na osepela te biso bato combat spirituel totala makambo na mosuni te na omonaka ete yo te poso meme diable nde na kati sikoyo nga no toza na problème te oza ennemi na nga te otikala kaka motu na nga mais sikoyo faut to combattre diable ana na kati lokola biso toza na makasi ya combattre te maintenant c'est Jésus qui va le combattre biso bible elobi na biso gardons silence biso tozalaka silence topendre na rando te tokoswana te tokobudela te biso kaka silence l'éternel combattra pour nous po bible elobi yango gardez silence et l'éternel combattra donc lokola bible ekosaka te biso kaka silence bino siko bokontinue rando to ta kote bosuka nango soki bino bosisi boya okuta biso kaka mais bachinois nyonso baza même moral nanga soki bomonika motu mwa aloba mambo Karine Mokonzi nabi motu nyonso sauf motu te soki bomonika motu alobaka mambo Karine Mokonzi abandi kaka ezalaka te abandi ka rando na bato yaya c'est désabonné kokomante te kopesa conseil te yo c'est désabonné kaka batikala sikoyo na babone na bango basala barando na bango ti bakosisa biso to se concentre na bapriere na mambo toza nango bocomprendre parce que eloko tosala eza sikoyo eloko diable atelemaka donc loka diable aluki na famille na nga nzela eza te mama ya biso kutu deja akanga baporte mpo ye mo akata balia famille na bango papa ya biso mpe adaya lie eza te ngamo lie eza te tokanga baporte toka na bamakangu te totrompaka te donc tokoma osala effort ya ozala na vie ya sanctification siko diable ana nzela te ataliki ete ondire lokola la Chine distraction eza na kota na la Chine siko neti nga boye tant que JCC jeunesse chrétien combattant ata akoti na la Chine seke na la Chine tosala boye kia tokokabwana mpo nga na rate victoire na nga te mpo na la Chine tokokabwana mpo la Chine bokotikala na distraction na bino nga nake nazwi nano victoire mpo victoire oyo naobundela wana soki na rate yango la Chine ebalanga te la Chine epianga alias te la Chine ezalaka na baron tolela siko so bolelanga seke fo tozala même moral ok seke soki toza même moral totikala biso badistraction ebakisa biso elo te boyebi nga mona amuta maloba boyebi nga mokolo barando soki bando bakisa eloko nde nayebisi bino ale tokende oso mpe tobandi moto aganye biso aza te mpo mbama biso ya youtube opere andima nango belle famille nanga bandima do bato mosusu bazalaka kosala boye te komi mwasi ya libala yaya kokoma mwasi ya libala eyaka juste statut eya lokola naki na première primaire nakomi na 6e eyaka na mati niveau mais elongoli nga Karine Mokonzi te nana nga kaka Karine Mokonzi ata mambo mosusu nakoko mosala yango sikoyo ekomi par rapport à père oui là na d'accord mais identité mpe okolongwa nyonso te parce que boye nde makambo ok donc bachino nalingi bino nyonso mingi mpona bato barakayama te ya ntongo na Facebook mate ya ntongo ezalaki par rapport ya oloba mambo nzambe osala nzambe azoopere bamiracle miracle liboso ezalaka kaka kolala kolamuka ndenge tolalaka eyaki verse nini ozezi o mama apesi ya biso me bachinois kude ya bapesaki wana page eyaki verse nini verse wana ezalaki à propos ya omona comment Dieu peut élever quelqu'un
ndeni nzambe oki kosala. Parce que moninga de fois quand je prie toujours nalela bato mosusu bayebaka te Karine olela mpo ya nini, Karine azolela pasi, Karine te na poto toka na biso na pasi ya biloko olia te. Pasi ezalaki nde na Kinshasa so olali olamuki oloba na kolia nini. Exode 17:11. Eh, chinois ça va, hein? Merci beaucoup. So botami na Exode 17:11. Pasi nde ezalaki na Kinshasa ozoraisonne na kolia nini, na kolata nini. Na poto to raisonne mambona te, na poto ekoma moto akoraisonne na kosomba voiture nini. Kayu na nga mbongo na baofuta nga 3000 fo natinda na kini boye fo nasala na boka na likele mbongoni baraisonnement eyaka esu te koyondo oliani te. Po kolia c'est presque gratuit. Wana 5 € olia kitoko soso soki 2,50 € soki nini baoyi bani donc olie kitoko. Donc mpona koloba ke toza na bomoi nzambe moto opesa bato ebele baokufa naomona na corona namona ye bamindeli bavoisin nanga bakufi batiki tala bambongo na bakonte tala nyonso wana pwani po tala bango ekoki sikoyo ngai naoka nde to ampiaka tala na biso na ekoki te elakisi ke nzambe ayebi biso donc nzambe ayebi biso ngai nayebisa bino ngai vi na nga eza témoignage mpo na bino moso bovandi fo bolobaka te mwa mwasi oyo balobaka ke nzambe azali bomona ata nzambe na mbunju na nga bomona ata nzambe na mbunju na nga oboyebaka nzambe azali nzambe aza nzambe ana azifandaka na louange na adoration nde kote asijaka sikoyo biso toakaka na prière moko nzambe pesanga nzambe kotikanga te pesa diplôme nzambe pesa libala pesa bana pesa mosala pesa mbongo pesa voyage nzambe mais ozobosana ozosenga na retour yo opesa nzambe nini kosenga c'est bien mais yo na retour nzambe ya nzambe nini parce que ata na bolingo so ozosenga